Matondo bandeko balandi ya émission Tokanisa. Mboto mabotama bino, mbote na bino nyonso bokolandaka biso awa na République démocratique ya Congo, mbote mpe na bandeko bokolanda biso libanda ya mboka. Mpona mbala yoko lisusu toye liboso na bino na ntina se yoko bomomesano koluka kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo. Uta mwa ntango moyindo akoma kotambola na kozanga conscience. Moyindo aliaka bisuka ya dindon, basusu balei ngulu, babwakeli yo makoso. Moyindo akomi te na kolata basous-vêtement ya tombola. Moyindo mobola ya yambo, nzoka nde ye moto afandi na mabele ye etonda nkita. Tala ntina na esongi ya nzila bayei kokoba bongo misala ya 1921 mpe bangunza kati na religion africaine vuvamu baye lisusu bongo kozongisa baindo na esika babungela. Tozali kopusana 12 octobre, lundi 12 octobre, mokolo Mfumu Kimbangu bazongaka bongo na mokili ya molimo. Tozwa ntango ya meditation, tozwa ntango ya kokanisa. 30 ans na boloko, azwaka mwasi ya moto te, ayibaka eloko ya moto te. Motif de sa condamnation, il a interprété la Bible de sa façon. Nzoka kaka mpo alobaka mpo nini bolingi te bayindo mpe bazala na Nzambe na bango, bayindo mpe bazala na buku esantu na bango. Moyindo nde mwana ya yambo ya mokili. Soko mwana ya mibale azali na Nzambe na ye, azali na mabele na ye, écriture na ye, bizaleli na ye. Mwana ya misato lolenge moko, écriture na ye, Nzambe na ye, bizaleli na ye, bilei na ye, yonso ya ye. Boni boni mwana ya yambo azanga Nzambe, azanga bizaleli, azanga écriture, azanga yonso ya ye? Samba kulwaku kusambi kuluba kwenu kwe, samba kulwaku kusambi kuluba kwenu kwe, samba kulwaku kusambila kuluba kwenu kwe, samba kulwaku kusambi kuluba kwenu kwe. O bakoko lelo, bakoko bakolamuka, bakoko na nga, bakoko na yo bakolamuka, bakoko lelo, bakoko osamba kulwaku kusambi kuluba kwenu kwe, samba kulwaku kusambi kuluba kwenu kwe, samba kulwaku kusambi kuluba kwenu kwe, samba kulwaku kusambi kuluba kwenu kwe. Sambela bankoko bayo, kosambela bankoko ya basusu te. Tala motuya ya masolo ya biso ya mokolo mwa lelo. Bolimbisa, oyo eza mongongo emesana nde koloba kasi koyemba te. Sambela bankoko bayo, kosambela bankoko ya basusu te. Samba kulwaku kusambi kuluba kwenuko. Sambela bakoko ya yo, kosambela bankoko ya basusu te. Bandeko balandi, bayindo basambeli bankoko ya basusu, bayindo badefi bizaleli ya basusu, bayindo bajwei kozala ya basusu. Ntango tolobaka moyindo lelo azali comparable na moto ya liboma, toyebi te soko elekaka kaka na cerveau ya bato ndenge wana. Mais lelo tolingi tolakisa bizaleli nyonso ezali tout autour ya moyindo, ezali oyo eyalaka epai ya moto ya liboma. Or moto ya liboma, tobengi bango liboma mpo ni aze liboma mpo nini? Mpo akomi kokambema na molimo mopaya, yango azali liboma. Ntango azalaki na molimo na ye, azalaki conscient, alaki maître ya nzoto na ye, akotala kopo yambo amela mai, akotala nzungu yambo atia bilei, akotala chaussette yambo alata, akotala lacet ndenge akokangela, akotala sapato, akotala pantalon, ceinture, akoluka fero mpo ngoma elamba. Ntango alaki na molimo na ye conscient. Azali na maîtrise, na contrôle total ya corps na ye. Akotala suki ekoli, akei koluka coiffeur. Ayebi kobima, kotika mbongo na ntongo mpo ya libota ya ye. Azala père de famille ou pas, ntango mosusu asungaka mpe bandeko na ye ntango alaki na molimo na ye. Moto oyo bazalaki kobenga yaya, bazalaki kobenga papa, noko, ntango molimo na ye ezali, azali kosala maimaso ya ntina. Alingi abima, azwaka motuka, akiti, afuti transport. A elamba oyo ebandi okóma bosoto, bosukolela nga yango. A namoni bilamba mingi ekomi bosoto, bosokola. A chemise oyo nalati yango une fois, mais namoni col nango epesi bosoto te, échange chemise mosusu. Ntango molimo ezali na kati ya nzoto na ye, azali conscient, azali maître, azali au contrôle. Mais ntango kaka akomi na molimo mopaya, aperdre contrôle ya nzoto ya ye, alongwe maître ya nzoto ya ye. Molimo wana ekomi koguider ye. Aolata pantalon etoboka, ayebi te. Ebanda mokolo molimo wana ekotaki, ta mosusu te mokolo akozonga na mokili ya molimo, akosokola par hasard soko apoli mbula. Soko mpe ezali na bato ya maboma mosusu basokolaka, sokoli bolumbu na terrasse na mai ya bosoto na miso ya bato. Alongoli bilamba ya bosoto, atandi wana, asokoli na mai ya bosoto, afandi, azali kozila ekauka bolumbu, mpo azali lisusu na maîtrise ya nzoto na ye te. Molimo mopaya akotala lisusu kopo akomelela mai te, alokoti linzanza sali te na fulu, aluki bilei na kati ya fulu, atiei na linzanza, akolila wana. Fufu elala soko mikolo 10, etali ye te, akolia. Suki ayebi lisusu te bakataka, brosse à dents existaka lisusu te na moto ya liboma. Molimo mopaya aperdre contrôle ya nzoto ya ye, akomi observateur ya mokili, alongwe acteur oyo azalaki kokanisa investir, asala eloko moko songolo mpo esunga bandeko, libota, baninga te. Akomi observateur, ayebi lisusu nini asala te. Mopepa kaina, bomonaki ye na magasin Kitambo, lobi bomoni ye na gare centrale, lobi bomoni ye na Victoire, lobi bomoni ye na Lemba terminus, lobi wana bomoni ye na Masina Petro Congo. Akomi errant, mitelengano, akobeta lisusu masolo droit te, akomi komilobela ye moko na nzela. Soki otuni ye motuna liboso ndenge nini, azongisaki bien, oke wapi? Avandaka kuna, aza alakisi oyo azali vraiment liboma, azali lisusu na ntango ya communication normale na yo te. Molimo mopaya akolata lokolo moko sapato mosusu, lokolo mosusu sapato mosusu. Ya basi bakobotaka na balabala, bakosalaka bolingo na balabala. Ya basi akóma na bapériode ekolekela ye na balabala na boliboma, azali lisusu na contrôle ya nzoto na ye te. Aboti, akoki asala matata mpo bazwa ye mwana, mayebi kobokola mwana wana te, akolesa ye bilei ya fulu, aze ocontrôle lisusu te ya nzoto na ye. Mais sikawa wana topesi ndakisa na moto ya liboma oyo tolobaka lelo moyindo aze comparable na moto ya liboma. Totala sikawa vie ya bayindo. Moyindo ayaki maître au contrôle ya bomoi ya mabele ya mboka mpe ya kibomoto na ye. Moyindo alaki acteur, ayebaki nini asala. Moyindo ayebaki ntango tokomi, ntango nini esengi tosala nini, na ntango tokomi na eleko nini, tokomi na bikeke nini. Yango bomonaki évolution ya moto moyindo, azali kopusana kolandela bikeke. Ntango akokatisa mai na nage eyalaki, mais courant mai ezali koleka makasi, basusu mpe bazali kotyola te. Bakei na inspiration, basali bwato, acteur ya développement ya mokili. Basali ebende, balingaki bopeto, basali milunga, bacâble, babracelet. Bazwi ivoire, bataye, basali babague, basali bachaînette. Bankoko ya biso bayindo balaki na posa ya kolia, babandaki na biloko ya mobesu, kolandela bikeke. Bakeli moto, il faut balamba. Balambelaki, bamelaki mai na biloko naturel, soko kopo ya litonge, soko ya nini. Au fur et à mesure, batumbi mabele, basali argile, basali tasse, basali banzungu. Nkoko na yo moyindo wana, ntango molimo na ye ezocontrôle, toze na milimo ya bankoko ya biso. Samba kulwa kukusambi kuluba kwenuko. Ntango moyindo azalaki na molimo ya contrôle, molimo ya ye ya tata akeli likolo na se, abengamaki maître, abengamaki acteur, azalaki considéré. Moyindo wana asali yonso. Moyindo wana première grande puissance. Moyindo wana être parfait. Moyindo wana être spirituel. Moyindo wana science avancée, technologie avancée, au contrôle ya yonso. Invention ekoya kodétruire, moyindo abannir yango, alimwisi yango, abomi yango. Baza kosala eloko oyo ekotonga, oyo ekotombola, oyo ekobatela nature, bolimbisi, oyo ekobatela environnement. Wana moyindo wana na molimo na ye maître, contrôle ya baacte na ye. Mais ntango molimo mopaya ekoti esika tomonaki moto ya liboma, molimo mopaya eyei, moto ya liboma alingi su kosokola te, alati bapantalon epasuka pasuka, alati, atiki yonso libanda. Tata mokolo, tata na bana, ntango mosusu akolongwa gare centrale te, masina, torse nu, pantalon ekita, akanga yango singa ya kwanga, aze kotambola, babengi ye liboma. Moyindo ntango abeleli bankoko ya bato mosusu, la première des choses, akomi esclave, batambusi ye bolumbu. Bandeko balandi, nazali koloba na bino masolo ye na mawa na motema, na mawa na motema. Nauti komona lisusu baelema mosusu ya esclavagisme. Tolobaka, tolelaka na se ya ebale, mai ya miso na biso ezali confondu na mai ya ebale. Ntango kaka osambeli bankoko ya bato mosusu, batambusi moyindo bolumbu, molimo mopaya ekoti, mwasi ya moyindo akomi eloko pamba, atelemi na coin, mobali nyonso akei na ye, comparable na moto ya liboma asalaka bolingo te. Soko bakutani na moto ya liboma, posa esali, basali wana, bakei, bakabwani. Ndenge moko na moyindo. Moyindo lelo abangi koteka, ayoki soni ateka malala na motu, ayoki soni ateka mangolo, ayoki soni koteka bitabe, ma ayoki soni te komiteka. Andimi bolumbu na ye monana na bato nyonso oyo bayebi te. Amikomisi punda na benkoni. Osokola, osokola te, outa kokumba pusu, outa kozala na mafuta ya frein, omata punda te, zala kaka na mbongo na yo. Ata ngali wana ti fode te, niovi te, na san aze komiteka. Mwasi ya moyindo akomi sans valeur, comparable na moto ya liboma. Balataka nini? Balataka biloko ekatana katana, valeur, ntina ya nzoto eyebani lisusu te, ntina ya nzoto eyebani lisusu te. Emonana abimi na ndako sous-vêtement libanda, normal, comparable na moto ya liboma wana abimi na ndako motolo libanda, comparable. Moto ya liboma afandi, azwi soko gilete, soko tige allumette, azali komikomakoma na nzoto partout, komizokisa na nini. Ndenge moko na moyindo, ntango abeleli bankoko ya bapaya, batia tatouage partout, batia tatouage partout na bisika oyo bakokaki komona te. Toyebi te ntango bakendaka kobetisa batatu wana. Bon, na état de conscience, azali na ntina ya nzoto yango te. So babi se déshabille, se déshabille, alali wana, batia tatouage. Comparable na moto ya libomo oyo azali komikomakoma na nzoto po te esala ye, etali ye te. Moyindo wana, ntango abeleli bankoko ya bapaya, molimo mopaya elati ye, ayebi lisusu ntina ya mabele te, ayebi lisusu ntina ya mabele te. Ndenge moto ya liboma akoki alesa mwana na ye bilei ya fulu, ndenge ye aliaka na fulu, mpo azali lisusu na maîtrise, na contrôle ya nzoto na ye te. Ndenge moko na moyindo, tozali na ba OCC na biso, office ya contrôle. Akondima bazwa bipolito na fulu, biloko bipola, maki epola, soso epola, Saint-Charles epola, bayela yango bandeko na ye bayindo. Ndenge moto aliboma akoki abamba moto machette, ayebi na ye ntina te. Ndenge mpe bayindo bazali kopesa bango machette: bopapana, bopapana, zwa machette oyo, papa ndeko na yo. Lelo phénomène kotumba ekomi, bakangi moyibi, bati moto na pneu, ebandi na makolo, azali kolela. Tout le monde bati baandroid, batala ye ndenge azali kozikela, bazali koseka. Bakomisi biso bato ya maboma. Milimo ya mopaya kati na biso elongoli biso conscience. Tolongwi baconscient, tokomi bainconscient, tozangi ntina. Sambela bakoko bayo, kosambela bakoko ya basusu te. Molimo mopaya kati na yo, operdre contrôle ya mabele na yo. Bazali kokata nzete na yo, conteneur ezali kobima na biloko ya valeur, ezali kozonga na biloko epola, ezali kozonga na bankisi empoisonné, ezali kozonga na bavirus. Coltan na yo ekei. Moto ya liboma ayebaka valeur ya eloko te. Azalaki lobi juste noko, papa, bana bazali koya kolela epai na ye: "Papa, babengani biso mpo ya minerval." Bana bazali koya vers ye: "Noko, biso kuna na ndako tozali na difficulté songolo." Apporte mpe ntango mosusu solution. Mais uta molimo mopaya ekɔtaki epai na ye, akomaki observateur inutile, aperdre contrôle, ayebi te azali bolumbu liboso ya bana, kasi mpe bana baye. Yango wana moyindo, mwana na ndako azali kose défiler à moitié nu liboso ya baparent. Balobi civilisation, balobi développement. Moto oyo akimi mokili wana ya distraction, balobi ne freine, recule, mbendre, yuma, yongololo, aze avancé te, aze branché te. Qui est branché alors? Oyo atamboli bolumbu, oyo alali na bar, oyo alangwi masanga, ye wana yanke. Mwasi ya mibateli, balobi oyuma, faux petit. Vrai petit nde nani? Mpo tolobaka petit te, petit. Vrai petit nde nani? Oyo azalaka oui. Toleka ti toleka. Bandeko balandi, tolingi manaka ye, tolobaka bolandaka biso sans tendance, sans parti pris. Christianisme nde ye kokotisa molimo mopaya, islam, bouddhisme nde ekotisi molimo mopaya kati ya bayindo. Tolongwi na molimo ya bankoko ya biso ezalaki na contrôle. Moyindo amisalaka rébellion te. Mais botala baADF NALU, ndenge bazali kosala bandeko na bango. Bazali bato oloba bazali na conscience. Bazali na molimo te. Liboma, liboma. Akolokota molangi, abambi moto ya bato azali kozila transport. Soki asimbi machette, akoki akata moto ya bato azali koteka biloko na ye. ADF bakokota na mboka ya bato, baviole, oviole, okotika ata mama ya bato te, koko ya bato te, elenge ya bato te. Adwi molangi, adwi mbeli, akotisi ye na se. Bolimbisa bandeko, c'est choquant. Botala esika moyindo akomi, botala naino esika moyindo akomi. Sambela bankoko bayo. Okozala tata wana responsable, okozala au contrôle, au contrôle. Bankoko ya biso bayibaka te, mpo bayebaki eza na mobeko ya kokenda na kozonga. Soki oyo afuti yango te, bikeke kolanda, bagénération suivante bakofuta yango. Mabe alaki, me mabe ayaki kopese te, mpo tout le monde ayebaki notion ya tata akeli likolo na se. Tout le monde alaki conscient: nakoboma mwana ya moto te mpo nakoti niongo, nakoyiba bilanga ya moto te mpo nakoti niongo. Moto akofuta be oyo alonaki, moto akofuta oyo asalaki. Tout se paye ici bas. Balobaki yango na ntina okobuka oyo olonaki. Matembele eze ndunda, bitekuteku eze ndunda, pondu eze ndunda, mais jamais olonaki matembele okuta bitekuteku, jamais olonaki pondu mokolo akobuka obuka matembele. Okobuka be eloko yo olonaki. Yango bankoko batambolaki na nsiku mya nsemono anza mibeko bya bikela. Nini wana nde zamba? Nini wana nde ebale? Mpo nini natosa zamba? Mpo eze mokili mobimba, eze na bakengeli nango, milimo ekelaki yango, ekobatelaka yango. Nini nakoki nasala na zamba to te? Bankoko ya biso basalaki bolingo na zamba te, mais lelo moyindo basali bolingo n'importe où, comparable na moto ya liboma na terrasse asangani bato bazali koleka, etali bango te. Lelo bayindo bakomi koliesa na basoi na bametro, bayindo bakomi kolesa na basoi na bacoin ya avenue. Pudeur ezali lisusu te, bakobanga moto te. Ozali koleka, bato bazali komelisa na soi, comparable na moto ya liboma wana. Ntango kaka molimo mopaya ekotaki, babengi ye liboma. Bongo epai ya bayindo, ntango molimo mopaya ekoti, ntango molimo mopaya ekoti, moyindo wana atamboli ndenge nini? Bazali kosala bolingo partout na terrasse. Moyindo akomi te na niveau abwaki mwana, mwana ye moko aboti. Bato bamonaki ye na zemi, mandimi kozwa mwana wana ke abwaki na libulu ya wese. Bandeko balandi, tobelela milimo ya bankoko na biso, nde misisa na biso, nde conscience na biso, nde bokasi na biso, nde longengo lisiko na biso, lipamboli na biso, nde kozala na biso bato, nde tokoyeba kodiscerne milimo ya bapaya kati na biso. Bato ya maboma, toliaka nini? Bisuka ya dendo, makoso, lolemu, bilei ya bambwa. Moto azali na ntango ta mituna, akomituna ndenge nini molimo ya conscience ezali lisusu te. Babomaki lolemo yango yambo eyebanaka te, ze lolemo ya chameau, lolemo ya imbwa, lolemo ya ngombe, lolemo. Me babomaki combien de ngombe? Nani azwaki mosala wana? Soki obomi ngombe, kobenda lolemo ekomaka pasi. Baboma bangombe boni, balongola balolemo boni mpo basala ata conteneur moko ya balolemo, e mpo basala pakebo mobimba? Mpo awo kokenda na bachambre froide presque nyonso ya République démocratique ya Congo, oze kokuta balolemo, bacarton ya balolemo. Carton moko ya lolemo ekoki kokota balolemo boni? Conteneur ya balolemo ekokota combien de millions de lolemo? Babomelaki bango wapi? Banyama nini wana? Te moyindo atunaka taliyaka. Moto ya liboma. Molimo mopaya kati na yo ezali liboma. Bandeko balandi, toze kokoba mikolo na koyebisaka bino, emoni liso ekotobolaka liso te. Tokolekaka liboso na bino te na etando mpo ya kolakisa elongi oyo moindo tu. Tokolekaka te liboso na bino na etando mpo ya kolakisaka dentition incomplète na biso te. Soki oyalaki mpo ya kosala succès, mpo ya koluka koyebana, tobeta ndembo, tobeta mindule, tokenda kosala maseki mosusu, théâtre, monde plus facile, moto akoki ayebana. Me na mosala oyo tondima yango mpo ekenda bato, etikala bato, tozwaka bamenace oyo bakanaka telefone mpe eshofaka, oyo ya ngangi, oyo alaki. Tolobaka ekenda bato, etikala bato. Bibembe nyonso ezali lelo na bamorgue, elobeli makambo oyo te. Soko tata akeli likolo na se, atindaka ndeko Ndombele akokufela na likambo yango. Moto nyonso na mokili, mokolo abotamaka mpe mokolo ya nkufa na ye eyebanaka be mokolo wana na bayi molimo. Tozali na ntango tobanga te, eza etumba. Baboyaka kobima mpo balotelaka bango ndoto ya nkufa. Nkufa ezwaki bango na ndako, balobaki accident, yakanisi motuka nde esalaka be accident, me mire ya ndako eyaki kokwela ye na kati ya ndako. Abimi te mpo pasteur amonaki basalaki losambo, babifanda na ndako mopepeleka, nzoka eyaki accident. Accident, mire ekweli ye na ndako, akufi sur place. Bomoi ya bato, tokoloba bosembo ezali na ntina te, totia yango bizeuzeu, tokoloba yango ndenge ezaleli. Bayindo babeleli bankoko ya bapaya, bakomi maboma, bakomi maboma. Moto liboma ayebaka ntina na ye ya kozala na mokili te, sans projet d'avenir, sans investissement. Yango wana moyindo aliaka na ye, abinaka na ye, amelaka na ye, ntongo etani, lobi aluki mbongo, akei kobina, akei, ayebi te mpo nini aze na mokili, sans projet investissement. Molimo ya conscience ebima. Milimo wana tobeleli milimo ya inconscience, incompatibilité, milimo ya bapaya kati ya nzoto ya bayindo. Bandeko balandi, bosufri tokabwana mpo ya mokolo mwa lelo. Toyaka liboso na bino na ntina ya kolamusa conscience, toyaka liboso na bino na ntina ya kosukuma lisusu moyindo alali na pongi. Yango boyokaka bamanaka na biso, bayindo bolamuka, tokanisa. Mpo nini tokanisa? Yango wana conscience. Lelo biso ndeko Ndombele toyaki liboso na bino, tolobi samba kulwa kukusambela koloba kwenu, kosambela nkoko ya basusu te. Tolamusa bankoko, tolamusa milimo ya bankoko ya biso nde kokumbela biso conscience. Tokozonga lisusu moyindo wana maître ya mabele na ye, moyindo wana conscient, moyindo wana acteur ya développement ya mokili, moyindo wana première grande puissance ya mokili, moyindo wana mwana ya yambo ya tata akeli likolo na se, moyindo wana ya plus riche, moyindo wana formateur, enseignant ya mokili.